ngai benjinga koi nakanga monoko pona nini oyo nakoma lelo oyo eza na ngolu na mawa na Nzambe andikape ya pamba olongoli opesi ntina lelo nakoma pe moto nasala lolendo ya nini eza ngolu wapi Nzambe na benji oyo pesanga loto maloba na ngai pade paniko wapi Nzambe na benji oyo kotisa mabi na mona belbi na biso wapi Nzambe na benji. Shalom, shalom peuple de Dieu, libota na Nzambe, Nzambe ya bomo ya pambola bino na kolanda émission na biso to matin na biso na émission pas de panique, Jésus est là. Tozo bangate Yesu azawana et pona nini tozo loba que Jésus est là parce que lelo na kati na va vie na biso na kati na ba problème tozo kutana nango ezo senga kaka Yesu nde azala na kati na bomo na biso po makambo tozo saleza la malam bongo na sepeli to tanga makomi na Nzambe po na ko lendisa biso bana na Nzambe. Merci. To fongoli ba Bible na biso kanda 8 le verset nango 22 à 25 natangi na kombo na Yesu. Un jour Jésus monta dans une barque avec ses disciples. Il leur dit: passons de l'autre côté du lac, et ils partirent. Pendant qu'ils naviguaient, Jésus s'endormit. Un tourbillon fondit sur le lac. Et la barque se remplissait d'eau et ils étaient en péril. Ils s'approchèrent et réveillèrent Jésus en disant: Maître, nous périssons. S'étant réveillé, il menaça le vent et les flots qui s'apaisèrent et le calme revint. Il leur dit: où est votre foi? Saisissez des frayeurs, de l'étonnement, ils dirent l'un à l'autre: quel est donc celui-ci qui commande même au vent et à l'eau, et l'eau lui obéisse? Mais bien aimé, awatouti kotanga Bible ezoloba na biso ete Yesu Mesia mokolo moko avandaki ayebisi bayekoli na lobi tokatisa tokende na ngambo mosusu. Recommandation ya kokatisa kokende na ngambo mosusu eza bayekoli bato basenga Jésus te, mais Yesu ye moko motalobi na bango traversons de l'autre côté. Bongo tango babali kokende bazokende na ordre ya Jésus. Et là, comme on se pèse ngai, parce que batu oyo bazokatisa ngambo na ordre na bangote, bazokatisa ngambo na volonté na bangote, mais bazokatisa ngambo pour Yesu nde alobi. Yango nazoyebisa yo pas de panique, Jésus est là. Quand on a paniqué te, ma Bible me dit tango bazo traverser et comme na kati ya mai mbonge ya ebandi ko beta boîte. On lokola ba Pierre bazalaki ba espère na makambo yango ya ko péché. Pierre abandi ko essayer, mais Bible lobi na tango aza ko meka ko sala makambo wana mbonge zo ya kaka makasi, mbonge zo ya makasi jusqu'à ce que mai ezalaki na kati ezalaki ni banda boîte ebandi ko kota na kati ya boîte. Mais tango makambo ezo salama mutu ayebisaki bango lobi traversons de l'autre côté, alali na ye alali pena pongi bameka komeka babandi kosala ba expertise babandi kosala makambo na bango, ils se sont rendu compte tokufela boye po ani d'ailleurs kutu voyage on tokende eza nango biso te ti totraverse na ngambo mosusu eza nango biso te, mais za Yesu mutu alobi na biso tokatisa siko biso tokomokatisa baproblème ekomela biso Yesu yango alali. Mais bien aimé, eza pe moko oyo ezokomela yo na vie. Parfois koya na yo epa na Nzambe otika mokili otika nyonso abandone olanda Yesu, okanisa ke koya epa na Yesu okovivre ntango mosusu kimia oyo ozokanisa mbala moko ma ozo se retrouver que non ba situation makambo ezokomela yo ozomona que non après tout eza na ngonga mutukutu na yamba Yesu yango mais na okutana na makambo boye ndenge nini.
Nena yebisoka koza paniqué te Jésus est là. Nena yebisande komoko koza la paniqué te. Les apôtres, les disciples bazala ki wana. Bazolinga ba traverser na Jésus. Yesu muta yebisa bango abito katisa toke na ngambo mosusu. Tala okoko yeba nzambe. Okosalela nzambe. Mais na kati ya parcours ya ko traverser na nzambe eza makambo pe yaka kobeta na kati ya vie na biso. Makambo wana nde amona eko yebisa yoke ne sois pas paniqué. Koza la paniqué te Jésus est là. Ba disciple ba essayer ko sala basali nyonso bakoka ko sala. Ba moni ke bango moko ezo simba te. Moko na bangatela bi pourquoi sommes-nous paniqués? Tous a paniqué ndenge nini? Tous olinga to kufa me yana mutu moko alobaki na biso lobi to katisa ngambo. Essayons d'abord de réveiller cet homme. Parce que Tito Zolingato que nous simba batouche mususu, mutu apesa ki biso recommandation azali. Alors biso to otika to kufa boyete to yokana no dernier mot na ye. Alléluia. Yango nazo yebisa yo me bien-aimé. Na ba problème nyonso za nango, na vie nyonso ekomela yo kozala paniquer te Yesu azali. Les disciples ils ont compris quelque chose. Tito la musana nu Yesu. Parce que tu as dit que non aussi longtemps bon les bêta. Yesu bakufaka na yete. Na nalo bana yoke bakufaka na Yesu te. Là où Jésus est là, la mort ne peut jamais nous surprendre. Et si ka Yesu aza liwe ko okomate. Yango ba disciple ba bi oh, tozo kufa ndenge nini. Oh, mutaisa ki ba lobi traversons c'est Jésus. Mais tant que comme il peut pas la musaye, ba ke ko la musaye ba lobi maître réveille-toi. Alléluia. Babadi ko yebisa maître la muka. Pourquoi tango et sengeli kakaba la musa Jésus babenga ye maître? Parce que la Bible nous dit il est le maître des temps et des circonstances. Oh, ils ont bête dans la vie na bango et ça va circonstances et comme la ki bango. Oh, yo bango bazo kuta na nango na vie et ça tant moko e comme les bango. Mais il a fallu ba réveiller mutu moko. Oh, ya yebi ko maîtriser le temps, oh ya yebi ko maîtriser ba circonstances pour remettre bango la paix au se bazala ngo posa. Et on a yebi si yo ne sois pas paniqué. Cause à la paniquer te Jésus est là. Balamusa Yesu. Bayebisi babite lamuka. Tozo sala voyage mais to comprendre que te voyage esengi kaka yondo sala. Lamuka nanu. Mais bien aimé la première des choses Jésus passe na vie à mutu. Pour makambo ezo paniquer yo esila. Tu dois d'abord construire ta relation avec Jésus. Et loko sala que baye ko libazo audace. Bazalaka libre pour la musa Yesu. Baibaki que toi na ba relation na Yesu. Donc peu importe pongi na ye, peu importe ce te déranger pongi, il va se réveiller parce que nous avons des relations avec Dieu. Ya yoza ba relation na Yesu te. Oya na kati église mais botonga relation te. Oyemba na kati choral botonga relation te. Aux intercesseurs aux na musala nyo sosala mais musala wana relation na musala na yo. Mais mukolo musala wana Jésus Christ de Nazareth wana relation na yete. Voilà pourquoi dans ma monge koya ozinda facilement. Dans un problème comme la yo okozinda facilement. Mais nous avons besoin. Il y a que mutu moko a créé, a tissé ma relation na Jésus. N'était on n'a pas de panique que Jésus est là. Parce que Jésus a eu kaka na vie à bateau bâtissant na ye ba relation. Yango bateau ba komi ba bité. To ko kufa te to na relation na biso. Mutu moko aza différent na batu nyonso. To yebi ke to seye ko sala. To ko la musa noko, to ko la musa tata mwasi, to ko la musa mutu oyo to yebi aza soki wapi. Mais biso mutu aza muta ko suka. Voilà pourquoi na problème na yo. Na ba monde nyonso zo beta na vie na yo, ezo se la musa mutu moko oyo azala ka limité te. L'homme de Galilée, Jésus Christ de Nazareth. Le Dieu que moi j'appelle le Dieu de mes rêves. Nzamba bandoto nanga. La moussaye nena yebiso kozala paniquer te donc ba yeko li bazana kati ba kana bazana kati ya boatu na Yesu ba monge beta bango oui okoza la paix na kati église okoza la paix chrétien mais ete ba monge zo frapper vie na yo kozala paniquer te parce que na kati na yo yebike na zakadiana Yesu
Jésus qui est là dans ma vie, Jésus que j'ai créé en lui, il est capable de transformer ma fleur et de transformer ma troubillon et que comme un lien de calme pour la vie. Ne sois pas paniqué, mon frère. Ne sois pas paniqué. Il y a moi l'homme qui a créé relation. Na vie oyebi bato ebele na mokili. Mutu azana ba relation abanga raté. Et quand on a comme la sauté na ebi naza ba relation nanga. Ya yesu ko na relation na Yesu. Même au monde à ténèbres telemi si makambo nango. Même bitumba famille telemi. Même bitumba ya corona telemi. Na so yebisa yo que non mutu azana Yesu ko paniquer te pas ebi que le kola Jésus aza awa. Comme Jésus est là, je sais que tous ceux qui frappent ma barque finiront toujours par se calmer. Et si quoi Yesu la kana ko se calmer. Cause à la panique. Ah, j'ai poussé à cause à la panique. Les longs moussales et bébés cause à la panique. Na yeka sa mutumoko ne soit pas paniqué, Jésus est là. Basala qui na yena katia boatu, ta ba pepa. Ce qui va yeba que non, to pepa nanu te to la musa Yesu ne marambo ine la bangote. Mais quand on va tout qu'on soit conscience, on va dire que to la musa Yesu marambo changeak. C'est oyebete la batu masola vie na yo. Maman olele yo batu belé, appelle na yo comme dérangement et pas batu. On commence à charger à batu. Mais dans ce yo ne sois pas paniqué. Les gens peuvent te rejeter. Batu bakoko sundola yo, batu bakoko tika yo, mais ça la mutu moko, oyo soko na ye relation. Soko na ye relation na yo privé, vie na yo ko suka ndenge batu nyoso esuka te. Voilà pourquoi je te dis ne sois pas paniqué. Cause à paniquer t'es Jésus est là. Nzambo yotango balamusa ye bali Bible lobi étant réveillé, il menaça les vents. Parce qu'il comprend que le quoi nazawa. Ce qui n'a tiki mon peuple est régné. Bah tu vas battre que non Jésus azalaki. Il a fallu na menacer. Il y a bah problème nyo saison et où mais la vie na yo pour jusqu'à là où la musa na nous yesute. Mais celui qui la musa Yesu, la musa est la nénénine. Et un tout la musa a Yesu, pour Yesu à la nega, ou à yemo kwa sala nyos. Mais les apôtres, quand ils réveillaient Jésus, ils disent à Jésus, on ne s'inquiétait que nous périssons. Donc c'est dit, je dois charger la vie, na bango ba pesa na Yesu. Oh, merci Seigneur. Et si vous allez, on peut ça va tout charge la vie na yo. Mais quand on va tout wana batonga kayo. Quand tu as ce kabeli au lobby à Kei, bon évita yake pananga. Mais la zone ne soit pas paniqué, Jésus est là. Yesu azawana, batamu kiliso balingi bazwayo, bazana besoin de qualité. Mutu muso ko biso que notre a besoin de critères intel. Pour tout ça nous savons qu'on a besoin de critères intel. Pour tout ça nous il faut la boye. Mais la émission ce qui est soit continue la vie na yo. Ce qu'on vie na yo la musique à Jésus. Jésus a pas mutu na critères te. A pas mutu na qualité te parce que yé moko na qualité. O ko se renfermer na vie na yo. Ne sois pas paniqué ma soeur. Autre chose de déception. Minga ba si va déclarer pour na yo. Ba yebisi o kenengo zawa yo robika te maladi oyo batu babika nango te eza ba mbonge ekota na vie na yo batu tango batali obebisi o ke yo ko bonga sute basi bacha point na vie na yo e ba mbonge ezobeta vie na yo atali papa oyo ya pamba kolato ekomela o problème non ko garantie no so esi esili eza ba mbonge ezobeta vie na yo. Il y a un côté, il y a un mouton capable à stopper. Il y a un mouton capable à passer la mort qui m'a mouton et Jésus. Il y a un des quand on tourne le regard vers Jésus, on est rayonné de joie, les visages ne se couvrent point de honte. Il y a tant que tu as l'ensemble, tant que tu as vu la vie sur la moussi Yesu, tant que Yesu a la moukaka, et donc c'est Pesarama qui maisongaka. Okokozwa qui mette nyonso osala pongeza la soute et la musaka Yesu la musa Yesu ne sois pas paniqué Jésus est là nana biso ne sois pas paniqué le problème na yo eza oyeba muta la musate yo ko la musa batu mususo on va ebi ko maîtriser mbongete o la musa batu ba confandi selon mon pepe kimiate o la musa batu na ba téléphone mais batu wana ba incapable de vendre sa mon pepe zo bet sa vie na yo mais il y a une personne
La personne, c'est Jésus. Jésus-Christ, on a Nazareth, il dit que non, il maîtrise tout. Yo ma disciple balobi, moto azan Azan même mon pépé zoto ça y est, oui. Celui mon pépé, ouais, ils naturel. Ils ont tout sans âme. Bon, le problème, c'est la vie, il y a la moussie pour la nuit. Ne sois pas paniqué. Vous avez paniqué. Oh, tu n'as pas de souka n'engeni. Vie n'a pas souka n'engeni. N'a pas de que nos vies n'a pas comme la souka et souka bongo parce que vous avez la moussaïe souté. Madame moussaïe souni. Dans la relation, relation à l'impossible d'aller joie vie na yo pesa na Yesu. Ya so pesi Yesu vie, Yesu comme sa vie no elengi. Zo charger ba problème o ene que la pesa Yesu. Parce que benga batu. Mais tala apport ya batu wana na vie na yo ezalaka nini? Ezalaka eloko ta. Okomi leloko luka, tango susu la tongo nyonso na place otale la mokeli. Eloko na dolo ba na remarquer eloko moko. Bato yo tango basala ki bango moko, ils n'auraient pris. Parce que l'autre côté, il y a l'homme makambo ya kobetela bakeli masolo a vie na yo. Et que là pour mettre la masolo te problème ils ont dérangé yo. Yo ça paniquer la vie parce que ozo betela nebi kela mo masolo a vie na yo. Makambo elekelo zo betela ngo bikela mo. Nzoka netambo ekomi tola musa eke mokeli. Ya yo soko beteli o ezo lekela yo beteli mokeli. Vie na yo ko suka boete. Et on a vu ça, pas de panique, Jésus est là. Cause à la panique. Cause à la panique dans la vie. Il y a une bonne classe cause à la panique. Pour la panne cause à la panique. Pour la moussala cause à la panique. Na yeli yokaka Yesu moko. Oya salaka na tango wakala. La Bible nous dit il est le même. Na tango Abraham azala lolenge moko. Na tango Moïse azala lolenge moko. Na tango Pierre azala lolenge moko. Et na tango na ngayo Pierre azala lolenge moko. Et on a dit ça, ne sois pas paniqué. Ne sois pas paniqué, Jésus est là. Les problèmes sont là. Na kacha boîte yo yo zotambola. Zala na Yesu na kacha boîte. Na sena moyo ya zalaka na Yesu. Parce que Yesu est capable ya kobeta li solo na yo et si ko yo kokite. Yesu est capable ya ofongolela ba porte sika oyo famille koko fongolela ba porte te. Yesu est capable ya kosala bolamu esika diplôme na yo et koko sala bolamu te mais parce que Jésus est là il te fera du bien. On a vu sur kaka cause la panique te. Ne ozotambola ozobate lobi ekoma ndengeni. Donc sozo ko bitu no lobi banda tongo etana kiti to komi sikoyo na koleisa bana nini. Eba mbonge zo beta yo. Ya yo dit tango trouble yo zo beta boîte ya papier. Et zo beta zo kotisa mai. Ya yo koma kana période moko o ko sentir que non ya solo vomesque nzamba za pona ngato za pona ngati. Mais là yo so ko za paniquer ta za pona yo. Le Dieu de la Bible, il est là. Le Dieu de la Bible, il est là. Et on a le baganga na lobi, tant mutaso tuna. Ba yeko lio ba mona ki kete ni sola fina biso to betela nani. Na yebisa nani. Na yebisa nani eh. Na yebisa nani. Na yebisa Yesu eh. Masola bina na betela ngo nani. Na betela nani eh. Zambera betela nani ngai. Na betela Yesu. Oui. Oyo zo lekela yo zaka na mutu moko so beteli e vie monani. So beteli e sentiment ezongi. So beteli e esengo konti na vie na yo. Ezaka Yesu. Yango ba comprendre que nous devons réveiller Jésus. Balobite to la musa Yesu. Mokolo moko bazo péché, ba péché. Ils ont travaillé toute la nuit sans rien prendre. Pierre a compris balobite. Tant bolinga ba la paniquer ba laver ba filer na bango. Ba bi matche sili. Espoir est sous terre, ton père de tout. Mais la balobi, c'est trop qui n'a une relation. Likamboza likamba relation. Yesu a relation na yoto a relation na yote. Likamboza ka likamba relation. Yesu Pierre a tout ni Pierre a lobi bana. Eza nini? Pierre a lobi ta la papa. To sali mutu mobima to suite. Mais si ta parole on va jeter le filet. Allez-y, maman avait avancé. Yaya, ceux qui sont la première étape est simité. Ceux qui la première, la deuxième étape est simité. Yaya, continue la troisième étape. Donc, avant ça qui plie haut, la Bible nous dit, quand
bapeshaki esimbaki te, mais le quoi liloba nzambe kweki na vie na bango liloba te ko informer bambisi omoni Pierre oyo oborataki po asalaki ye moko, mais lokola nga na lobi ke asala nanga lokwa ndimi asala nanga bambisi bozonga bambisi babanda kozonga. Quand Jésus est là, l'impossible n'est pas de ce monde. Soki Yesu aza wana makambo batu baolo bakekosala te esalama. Soki Yesu aza wana esika yo mona kete na ko progresser te, maintenant Yesu ko progresser. Et on a dit ça, ne sois pas paniqué. Pas de panique, Jésus est là. Cause à la panique te. Na onyo sozo komela yo. Tant sozo lo bi ah pasteur. Et a dit solo ozo yo kango na sango mela ko betelo ngote. Yaya, on commet la matière parce que nous sommes incapables. On commet la paix voisin est incapable. Mais nous sommes bisoyo la moussa mutu moko. On n'est pas na ya souka kate. On a la limite te. À ça au-delà de nos besoins. À ça au-delà de nos possibilités. Yaya, et si quand pour ça l'année souki hier soit ça la calicolo na yango. Ya on a bisoyo kaka ne soit pas paniqué. Jésus est là. C'est Jésus quand il vient dans la vie d'une personne. C'est Jésus quand il étend la main. Et si quand nyonso ezalaki difficile, Jésus le rend facile. Balamusa ekaka Yesu. Est-ce que ko lamusa pe Jésus na vie na yo? Balamusa ekaka Yesu. Bona libota la bino boko lamusa Yesu. Bona betude na yo ko lamusa Yesu. Bona santé na yo déjà batu nyonso basi ba déclaration ko batale wa biye. Iye kalata azokufa. Est-ce que ko lamusa Yesu? Aussi sali ba Dieu ba j'ai l'honneur, au sali en ebele, partout que nango ba tu vas rejeter. Est-ce que tu peux réveiller encore Jésus? Est-ce que ko la musa Yesu? Ba yeko li ba bisi Yesu habite la mukana. Mais na yebi que soki Yesu la muki. 2021 ata 6 mois le kaki au monde l'autre côté. Mais les 6 mois qui restent, Yesu soit la muki calme kozom au monde l'autre. Soki kaka na 6 mois oui, si elle est au sali, considérez avant le corps de mon bêta qui n'a vu. Mais avant tout comme le 31 décembre, avant tout comme le mois de novembre, nazoye ba que soki Yesu azakati na yo alamuki, Jésus qui est là, si se réveille, ah, aposili ça va panique nyonso eza na vie na yo. Après ça va tout forme et si ka forme ezala kate. Un bonjour, na comprenant le kola ba yekoli. Naza la carte église nazo sale la nzambe. Mais la carte que tout ne marche pas. Un jour na kenda na zo sokola na bitala na kata nzoto na moni basile zo bima na nzoto parce que basile zo bima na zaka na bilamba ba sous-vêtements zo lata na kata sali ba un mois ozo ba toko banda wapi panique kota na vie nanga. Mais un jour na kanisa ke bonga ki na réveiller Yesu na si Yesu m'habiter non sale la yo nzamba boyete. Alléluia. Non salela yo la muka na vie nanga. Ngolu yako yebana nanda kona tata esilite. Ngolu yako pambola mae nanda kona tata esilite. Ngolu yako mate nanda kona tata esilite. Ngolu yako bala masere nanda kona tata esilite. Esili na nute. Asuka kana bango wana te. Asuka kata msuna ngai yoyote. Asuka peka kate na oyo yo yebi. Yaya, ne sois pas paniqué. Il est capable de faire encore plus que les cas oyo mone pas batu mususu. La musa no ka Yesu. Ba la musa ki Jésus na vina bango. Donc la musi Yesu. Et on va la Yeshua kate. Ba koti sa Jésus na kata li solo. Pièce là qui pièce na bango moko. Mais on va comprendre que à terre vrai, il y a film sengela kota to ba koti sa Yesu a changé ma solo. Mo pepe kenda na ngamu nango. Mayo baneko tomboka kama yoki Yesu ye calmer. Ba problème ya famille ki ndoka famille condamnation makambu ya mboka o ezo frapper vie na yo soki ka Yesu alamuki ayena vie na yo ya momo ko s'apaiser. Parce que Jésus est là. Ne sois pas paniqué. Voilà pourquoi nous avons dit la yondeko. Cause à la paniquer. Dans Yesu azana vie à mutu. Azaka na vie à mutu pour ça la mutu bolamu. Libanda na Yesu bolamu ezate. Libanda na Yesu eloka malonga ezate. Mais ce qui Yesu azakati na vie à mutu. Biloko ezalaka te ekoya. Na yebisa otamu susu na famille na bino. Il y a des choses on maîtriser te. Mais il y a une personne qui le maîtrise bien. Et ça, Jésus-Christ de Nazareth.
tika kota na vie na yo, tika kota na bomo na yo, pesa ye créer na ye relation. Quand nous sommes kanga lelo, comme ça y est sous relation personnelle na yo. Te koya na baloyenge te, koya na église ko sambela nzambe na loyenge te. Oui, tant so yaka na église, tu es près de l'église mais loin de Dieu. Oza près na musala osale la kanzambe moi musika la nzambe. Ya ngozo mona ke tabo yinde la yo, lokola za relation na hôtel intervenir na nini. Mais on a émission ngala lobi to la musaka Yesu. Attends to la musaka Yesu. Yesu za makoki ya o changer l'isolo la vie na biso. Tant to la musaka Yesu. Yesu ana makoki asekisa motema, mitema esi ezanga esengo. Ekokasu ko sekate atabo yena l'isolo ko seka nini. Et là on est conséqué na vie parce que nous sommes ça ne marche pas. A vivre ba mbonge na ba mbonge, a vivre boîte na toujours zo zinda kaka, a sala des fois a zinda kaka. Mais nazo linga kaka loboko moko, eza différent na maboko ya famille. Loboko moko eza différent na maboko bato batandela yo. Loboko moko eza différent na loboko noko ata na poto. Loboko moko eza différent na loboko ya pasteur Bench. Loboko wana ya loboko ya Yesu. Nane simba mutute mutake ayer. Nane simba mutute muta échoué. Nane simba mutute mutakwei. Voilà pourquoi loboko wana neto tandelu yango na pokwa lelo. Ne sois pas paniqué, Jésus est là. Vous avez paniqué te. Âge na yo eleki par rapport na yo. Mais par rapport à Nzambe âge eleki te. Maladi wana elekeli baminganga, mais par rapport à Yesu elekeli Yesu te. Ne sois pas seulement paniqué. Il y a pas de panique, Jésus est là. Pas de panique, Jésus est là. Cause à paniquer. Attends nos obi mon dans ordonnance. Attends nos obi mon dépasser à côté na coma. Dans nos les cabotiques et ta critique. Ne sois pas paniqué, Jésus est là. Cause à la paniquer. On le connaît Yesu azawana na yebisi yo makambo ekobonga. Na nina yebisa mutu mo makambo ekobonga. Parce que ngolu na ndako tata esilité. Soki na ndako ba famille na bino ngolu esili. Soki na famille ba relation na yo ngolu esili. Mais na zolo ba na ndako tata epa na Yesu Messia ngolu ko sala yo mutu lobi esili na noté. Ne sois pas paniqué. Jésus est là. Cause à la paniquer te. Il est là. Na yebi ke lokola azawana po yo obeta pe lisolo na ye. Ah ba yeko lina suka dans la musa ye. Dans la musa Yesu. Ils se sont rendus compte que to la musa batu. Mais muto te ko la musa la différent na batu. Oya tali Pierre to la musa ki opepa. Mais opepi oye na résultat. Pierre patali andra lobi yope aussi maki boatu kuna mais osali eza na résultat. Mais ba ingoma ko ba ko comprendre que mutoto la musa la différent na batu. Yoba lobi azanani oya tamu pepe zo banga. Ha na lingete la musa Yesu po batu oyo badutaka batu bacha point na vie na yo batuka bango ba komitu na mituna azanani oya changer histoire mwana mwaso azanani oya pesi ndeko musala azanani oya dikisi maladi o minganga balemba azanani oyo apesi ndeko na ajo libala azanani oya botisi mwana mwaso yo. C'est alors, comme Jésus est là, makamunyo soyo, o ezala qui doute pas à bateau, et comment possible, la moussa est na vie na yo. To créer na y relation. Et tant to créer na y relation, nous se kokoma malam. Voilà pourquoi le Seigneur, le Dieu de la Bible, et que aïe kolendi sayo, au travers de son serviteur, pour na kolendi sayo, pas de panique, Jésus est là. Likambo nyonso ezokomela yo ata ndenge na oloba kaka boye soki si eleki makanisi na yo loba kaka Jésus est là. Je ne peux jamais être paniqué. Nakoza la paniqué te. Oui, nakoza la paniqué te parce que lelo na moni vie na ngeza boye. Mais ebi lokwa Yesu azali lobi lisolo abi ekobeta. Lokola Yesu azali bitumba na ngai ekoma bitumba na ye. Lokola Yesu azali esika na suka na yebi ke Yesu azobanda nanga. Lokola Yesu azali nazoyeba ke ngai kako na kobeta lisolo abola mwanza. Salanga bolamu ye salanga bolamu ye makambo elekela mayele na ngai makambo elekela mayele na ngai elekela ka Yesu te
nayebisa nani ngai nayebisa Yesu na nayebisa elekeli yo mais elekeli Yesu te ekoza la charge pona yo mais a charge te pona Yesu zwa yango déposer yango epa na Yesu zwa maladi wana pusana yango epa na Yesu zwa likambo wana esi epanike vie na yo perdre yo espoir okomomona ke te en tout cas pona ngai esili zwa yango commerce wana esi ekoma commerce ya kobamba lelo olieli kelemba lobi babambi lobo kuna olie babambi donc okoma kaka bibamba na babibamba baniongo oko kolala su te oui nazoyebisa yo ne sois pas paniqué. Jésus est là, Jésus il est là. Bayekoli sala lokola bayekoli koke musika te bakomprendre ke na kati ya bwato toza na Yesu bwato yango toolobeleza mokili oyo liboto bozaka mosusu boza na Yesu me boyeba nde olamusa Yesu te na se na moyo oyo okendaka na ona eglise na bino me na kati ya eglise yango omisala te mwana na Nzambe ya solo lamusaka ya Yesu ndongo oza chrétien lamusa Yesu na vi na yo pesa ye esika na vi na yo eye akomisa yo esika oyo ozokana na vie. C'est possible avec Jésus. Voilà pourquoi Nzambe abomoyi apambola yo apambola pengai na yebi ke sika nyo sozolandanga aussi okomi déjà na désespoir maloba Nzambe komo komeloka lokola mupepe olobi na yoka ango mingi na lendisama ango mingi eo nini asike koya nana yebisa o Yesu aza na bomoyi. Jésus est là. Ngana bisoka ne sois pas paniqué. Ezana mutu moko otoli to belela na pokwa lelo. Ezana mutu moko otoli to pusa na pembeni na ye. Mutu wana soko pusa ni pembeni na ye, Yesu apusa ni pembeni na yo. Yo pusa na pembeni maboko pam. Mais ya pusa na pembeni na biso avec des solutions. Cet homme-là c'est Jésus. Voilà pourquoi nazolingete na pokwa lelo to pusa na pembeni na ye. Nazolinga na pokwa lelo to la musaya pusa na pembeni na biso. Oh, so pusa ni pembeni na yo, lobi na yo kokoma ndenge mususu. So pusa ni pembeni na yo, ya lokola sukali babwaki ngo place ba fourmi. Ya fourmi nyonso kolandaka esika sukali ezali. So Yesu vraiment pusa ni pembeni na vie na yo, akobwaki la yo sukali oyo makambo nyonso zoluka mariage, élévation, voyage, santé, miracle, tout délivrance et komana kolanda vie na yo. Parce que zolanda sukali ya Yesu kati na bomo na yo. Pas de panique, Jésus est là. Na ngito sambele sikozali. Nazola bakana mutu moko ase akomi na suka. Na nina yebisaka mutu moko azomona ke vie na ye e asuna sans te. Akoma ko vivre kaka tika vivre. Atambola wana azomona ke natambola na kaka tika natambola. Akoma osala makambo tika asala. Nazola biso ne sois pas paniqué, Jésus est là. Yesu wana na pokwa na lelo akoti la vie na yo po alinga sekisa motema na yo. Yesu wana na pokwa lelo akoti na famille na yo akoti singai na ndaku na yo po adala posa mopepe moko oye beti yo banda bane beti yo banda bane e komi da ko zindisa yo alinga pese yo nango kimia. Mwana wana se akomisa yo a déranger mutu na yo. Ozoye bate na bota nani? Mais ça na mutu moko oya koko maîtriser ba situation zo déranger yo et déranger mobali na yo et déranger bana wana et déranger mwasi na yo. Ne sois pas paniqué. Mais na lika to sambela na yo elongo. Na lika to sambela na yo parce que na yebi ke loboko na Yesu eza capable ya kosilisa ka ba mbonge. Et le sambo to zo les aka poto la musa Jésus. Ya on a dit pas de panique, Jésus est là. Est-ce que vous avez la simbango? Les camounions sont dans l'amour. Ils ont dérangé au simbaka à motema na yo. So vous pouvez dire que moi simbate na lo baka na système moko komela Yesu na ngai sujet na yo. Comment sujet na yo za na ngocha liboso télévision na yo. C'est-à-dire on dit moni que te Yesu na la musu moti na komeli yo pour na la musu. Comment ka sujet, comment voyage, comment nyonso comment ngocha ngo liboso télévision. Ngala ni nkato sambela. Jésus est là. Non, ensemble, là, nous pouvons dire que Jésus soit là. Le Dieu de mes rêves, nous avons récupéré la vie.
Nzambe ota musuna ta on a banda paniquer dans les cas non on que rien ne peut se produire mais tant la muka la vilanga tant la muka na santa que te makambebela fandisa ngo kimia ya on a lingi to sambela Yesu bolingwa motema ye bolingwa motema ye Yesu bolingwa motema ye bolingwa motema e elombetelema na nkembo biso tolingi tomona bikamwa na miso elombetelema na nkembo ei tolingi tomona e bikamwa na miso wapi Nzambe na benjie oyo asalaka bikamwa tomona na miso lisolo vinanga nabetela nani nabetela Yesu nazobondela na yo nalingi osimbaka esika ozobela nalingi osimbaka motema na yo makambo elekeli yo melekeli Yesu te makambo elekeli libota na bino elekeli Yesu te yango naoloba lisolo vi na yo ntango ozangi bato obetela lisolo ezokomela makambo ekomela bino na fami bozangi moto obetela me na pokwa na lemo nalingi nga na yo tobetela ngo Yesu nalingi nga na yo tobetela ngo Jésus oyo eza capable ya koproduire miracle eske miracle ezalaki te eske espoir ezalaki te Jésus wana aza capable simba kaka nasambela nalamusa Yesu. Les apôtres, les disciples, ils ont réveillé Jésus. Bile lobitamo Yesu alamuka porté atala ndenge monge ebeta. Et là quand il s'est réveillé, il met dans sa levant. Na yebi ke soki to lamusi Yesu kaka sikoyo. Dans alamuka on menace ba situation ezo déranger yo. Voilà pourquoi nazo sambela. Le Dieu de la Bible, Jésus-Christ de Nazareth. Ma Bible me dit quand on tourne le regard vers toi, on est rayonné de joie, le visage ne se couvre pas de honte. Yahweh tala ndeko oyo. Et si kazali binganga basi ba déclara, malade si elati nzoto, chômage si elati nzoto, célibat si evandi na kati, l'hypothèse ont progressé te makambo esimba te. Mais na yebi ke tango yo lamuka ki monge betaki ba pierre silaki. Na lamusi yo liboso peuple na yo. Na lamusi yo na ba problème nyonso e déranger libota na yo. Na lamuso liboso bitumba nyonso etelemeli biso na lamuso likola nyonso ezo frappé ma vie na biso. Jésus, comme tu es là, étends la main, donne la solution. Na kombo na Yesu Messia nazo déclarer loboko na yo esimba moto nyonso aza malade aya malobi ko na kombo na Yesu nazo déclarer moto nyonso na problème oya si akoma paniquer na vie nazo kotisa ye Yesu po yeba ke comme Yesu aza wana nde lisolo ekota elengi. Tika loboko na yo Nzambe ya bomoyo etandama na vie na moko pe na proclamer délivrance na proclamer solution na proclamer vie esika vie ezalaki te na proclamer espoir esika espoir ezalaki te pe na bonne lion Nzambe oyo azongisaka na vie ozongisaka bango na vie oyo nyonso basi baperdaki lokola ntango Pierre aremaraki ke calme ezongaki les disciples basantaki ke calme ezongaki nazondima ke kimia ezongi na kati ya maboto elelaki kimia ezongi na basante oyo ekomaki déjà malade kimia ezongi na mitema bato baperdaki espoir parce que tu es là na kombo na Yesu Kristo nde tosambeli tolobi amen. Nzambe ya bomoi apambola biso et que chaque vendredi toza awa na partir de 17h na chaîne na biso ya de la foi TV. Nzambe ya bomoi apambola Mosali na Nzambe, le pasteur évangéliste Jean-Paul Mayata, l'homme de la foi. On a le baratango nyonso que nanzela na ye nkolo na bomoi alekisa biso peto koma tango mosusu oyo tokomi oyo. Nzambe abomo apambola chaîne mobimba, apambola ba technicien nyonso oyo ba travaillaki elongo na biso po tokoma epa na yo po yo landa biso malamu. Nzambe apambola na caméra ezalaki ndeko nanga Rais Kangi, frère nanga Glodine Gonda, frère Trésor Tsingi, frère nanga Bogos Anderson, Nzamba Pambola Bino,
David Kibanza pe Gauthier Kele. Voilà équipe technique o Simba Kingai pour être na koma et pas inabino pour yo landangai pe ozwa kondima pour na koyeba keno kozala paniquete Jésus est là. Vendredi prochain toza na même heure na même chaîne pour na kolanda émission na bino pas de panique Jésus est là. Soki Yesu na bomoy azongite tokomonana. Nzambe ya bomoy apambola bino. C'était votre pasteur Bench Ngankoy Zaza Molimo. Nzambe apambola bino. Merci, ciao. Kai Bench Ngankoy nakanga monoko pona ninde oyo nakoma leloyo eza na ngolu na mawana Zambe andikapi ya pamba ulongoli opesi tinae lelo nakoma pe moto nasala lolendo ya ninde ezango wapi Nzambe na Benji oyo pesanga loto maloba na ngai pade paniko wapi Nzambe na Benji oyo kotisa mami na mona belvi na biso